Bonjour, bonjour mes amours, bonjour mes chéris, bienvenue na katina RKM Lubo, chaîne Sika Tozo Laksana, Moke Oyo Toyebi, Pona Likambagolia, Pe Mwa activité Moussousa Mike Mike. Na prometa kina Pe Sabino Eloko Oyonga na Tchaka na Katia Semolina. Ezali poudre oyo bakomi pando yam, donc eza pounded yam. Ezali poudre moko, donc farine to loba esalemi na a base ya inyam oyo. Tomona kango bateka kango mingi sokoti na ba Nigeria ba shop ya ba Indien okomona ngo na kati na shop ya ba Nigeria ba Ghanaien okomona ngo ezali mususu soko pasoli na kati ekozala jaune mususu eza pembe mais ça dépend ndenge moto na moto azo lingela donga na liaka na nga oya pembe ata ya jaune pe nasombaka donc yango oyo ezali inyam oyo yango nde nasombaka nako katango ao katango pe nalakisa bino ndenge ezali na kati soki ba mama oyo bazo kotungisa mana na moto ba donc ba chaleur ya ba âge avancé ménopause ezo sala bango ba chaleur wana bakoki kozwa inyam oyo hein ba benga ngo soki to benga ngo mbala soki mboma ba benga ka na kin ba bao benga ngo bongo donc inyam oyo ezali mosusu jaune mosusu pembe donc okoko osomba ngo okolia ngo na pondu okolia ngo na biloko na nyonso viande eloko nyonso ozolela okotokisa ngo oliaka ngo mwa mingi peut-être na semaine moko ata deux fois okolia ngo mais ngai na kati ya semulina na ngai nalambaka na tiaka poudre oyo po oyo ezali na role ezo jouer nde nalobaki ezo atténuer sucre na kati ya semoulina bon bambalage ça dépend bambalage eza ebele ezali te ke ifo ezalaka emballage oyo mais nga nasombi oyo parce que ote nakendaki namoni mosusu wana te eza nango na bambalage peu importe emballage nango mais le problème ezali contenu toza na besoin ya contenu e non ya emballage don bambalage wana okomona ba emballage différentes sortes ba emballage ezali ebele ba mosusu ezalaka ba bleu ba nini mais nga nasalelaka oyo voilà mes chéris mes amours eloko nalinga nalakisa bino donc eloko oyo ezali très bien na place otya farina na kati po farina ezali na nani ebele protéine ebele mpenza na kati ya farina wana donc mpona ko atténue yango osaleli oyo ekozala malamu vraiment esungaka o mosusu baza pe na bato ya sucre élevé donc a partir ya oyo pe ezo atténue sucre wana donc voilà eloko nalinga naloba na bino yango oyo ezali kaka mwa minute moke po te soki bolandi botali bopartage yango bosabone pe massivement na kati na chaîne bino RKM Lubo donc tokutani na le prochain numéro nzambe apambola bino merci boy bye.